Alors, bandeko batali lokola na yebisaki bino na introduction na ngai kino voilà, naza na invité na ngai oyo na ko présenter ye bino comme ça, akoka koloba situation où likambu aye koloba na interview oyo. Sans plus tarder, invité na ngai yeyo nazo présenter bino ye. Bonjour monsieur Guilin. Bonjour. Alors, papa Guilin, lelo na yambio na interview na ngai pamba te ozana makambo oyo olingi koloba. Alors, question na ngai liboso ezali eke. Question na ngai liboso ezali. Alors, ngai nazali mopandi sango. Alors, nayoki mwa mingi concernant relation na yo na mama Nancy Mabwidi. Alors, yo mutu ovandaka na ye. Relation na bino ezali ndenge nini? Oki koloba nini concernant relation na yo na mama Nancy Mabwidi? Merci papa Toutou. Nakanisi ekozala mwa temps otikelanga temps nakoka koexprimer. Oui. Liboso naza kopesa bandeko nyonso mbote oyo bakolanda émission oyo bao bayebi nga bao bayebi Nancy bao bamonanga na Nancy bao mpe bakoloba bao mpe bakojuge bazali mais yango lelo souci na ngai lokola yo bengisi nga na émission yango nde nalingi na expliquer moke quelle situation ezali entre ngai na Nancy Mabwidi. Merci mingi papa Toutou lisusu mpona nabanda koloba. Nancy liboso je lui donne le respect parce que azali mama ya bana. Azana bana, akolisa bana, bana bakola. C'est une fille que na tosololaki na ye par rapport na ndenge ke ye alobaki mpe basusi na ye nga mpe nazalaki na basusi na ngai par rapport à basusi na biso yango nde ememi biso na incompréhension. Alors incompréhension c'était ça. Papa moi motuna incompréhension nini meka ko limbola na bato o bakolanda yo bayo incompréhension nini o ebotami kati na bino mibale. Merci. Incompréhension ya liboso biso tout ozali toye na mboka mondele bandakala mais lemsunga na yaki ape mwana moke nayebaka mpe basitation mosusu te mpona abana ya na France papa Toutou nazali na Italie. Na Italie nayebanda 92. On a fait tout mais on dit l'homme propose Dieu dispose. Alors comment il y a ba moment où il a changé to comme na bamboka mosusu neti na ba France. Alors ils ont senga pe ba condition mosusu ya moyen ya ko s'en sortir pour tous na mboka mondele. Alors en gros ba na koloba liboso ngai j'avais un problème et ça un problème qui déjà na changé qui mokili na changé mboka oui na changé mboka il fallait qu'il na intégré na yeba ndenge nini na ko s'en sortir na mboka wana. Alors on a bien parlé ça avec maman Nancy mais à comprendre ngai dans le début. Ouais. À comprendre qu'il il a accepté. Mais il y a un moment, mais nakati malobate papa Guilin tant on lui qui a comprendre que sur quel point il faut la précis o ba kolando bayeba ba point ni nango o ya comprendre que yo okanisa kino voilà à comprendre po et comme na ngonga oyo et makambo ezala sundenge boyoka na kité au début. Ba point nini loba un peu ba point oyo mona kino voilà à comprendre ki yo. Nancy a comprendre ki ngai parce que moi ce que je parle vraiment dans il faut que tout chana nzambe parce que soki tozokosa nzambe atanga na loba devant caméra papa Toutou nsoki nazokosa naza komikosa conscience na ngai nazokosa nzambe na ye moko pe soki na loba lokuta akomona ke nazoloba lokuta. Moi, je l'ai parlé, Nancy, ngai naza na problème à Mikanda.
Après, c'est la première fois que j'ai croisé Nancy. Nayebisaki ye peke. Nazali na fimoko kombo na ye nanu. Ke to vivaka na ye na mkati ya mboko na yebi ye awa. Mais yope o remarqué ngai oza mama na bana, tu m'as beaucoup remarqué. Mais ngai papa tutuna mobulu te. Na yebi na kanisi batu ba yebi nga na ba Italie batuna, j'ai fait 20 ans avec une femme. Donc oza na 20 ans na mwasi ezangu bate. Bosolo. Eza bosolo. Alors merci Miguel. Oza na 20 ans na mwasi ezate que mon akaimi colonial surtout. Mais alors tant que se comprendre te. Hein. Tant que se comprendre te. S'il vous plaît, quand nous Le bac. Tant que se quand on a caméra toujours. Il y a quelque chose qui ne va pas. Les gens m'ont comme une cigarette et une bloquée. C'est la musique. Quand la caméra toujours. Chamai. Quand la caméra toujours. Parce que na oyo kasuri kaba biloko ya ba cigarette na zo kwa fena bo na toile. Pongola mo ke fene. Na bangi na kanisi bo mo. Mais c'était bien. Pongola mo ke fene. Alors, oui. Tout à l'heure, qui n'a moi pose Mouké, Oui. On a recommencé encore notre débat. Oui, loba donc ba point haut le but que nous voilà pour comprendre parce que oui, ça qui nous voilà aux un problème à Mukanda. Alors, au souka qui place one. Et après Bon, après Sikoyo, on a mis d'accord. Mais après de fin de compte, na Monique, maman Nassi, azalaki na souci ya makambo oyo nga nazali koyebisa ye te parce que aza mama na bana, je peux répéter ça 1000 fois. Bana oyo ye aza na bango nakanisi déjà aza na mwana aza kokokisa 18 ans. Donc ngai selon ngai lokola aza mama, donc ngai nakomi lokola pe papa ya bana wana selon ndenge ngai naza kobima na mama na bango. Je ne pouvais pas nakoki kozala te nayaka na ndako ya mwasi tant que nazala na ba position ya malamu te azali na bana wana. Moi je voyais que il faut tant nazoya il faut na ya na présence comme papa ozoka nga papa tutu il faut na ya na présence comme un papa ayaka maboko pamba te. Oui. Papa soki aza koya il faut toujours ayaka na moi chasser aya na moi loko, aya na moi boy. Vraiment irresponsable. Vraiment irresponsable. Alors, ce qui est lo, nga naza komona ke, nga naza mwasi, nalanzi papa tutu yebibi, nga naza mobali, oyo na koya ko présenter kobala mwasi. Mwasi wana soka pesi nga itante, na bongama. Est-ce que bino bato mokili boko landa? Nga na kolata liputa, ya kolata pantalon ou bien ndengeni. Mobali akotika la kaka na pantalon, mwasi pe akotika la kaka na liputa. Ou bien maman Nassi azale kolingana comme Mario. Ou bien moi je na vie na ngana na comme Mario te. Na comme Mario te. Oui. Hein? Et loko ngana zai koyebisa maman Nassi na question papa motuninga ndengo yambinga ne misolo biki na linga kito claircir makambo. Oui. Ngai naza mobali. Na mesana toujours kozala mobali. Alors, nayebisaki ye mama, mwasi mobali ndayaka ko présenter. Mais na ko présenter te bo il faut nami bongama. Pe yo nga na vana na suscité. Lelo oyebani na Lausanne. Nga naza mobali. Soki nazo yawa na il faut pe na ya na fier na ngai.
pona lelo tozoloba vérité. Mibali oyo misusu bota na bango bana batata na bango baza wana, mais na kamati image wana na longoli yango nano nalobi ke ata ndoki atika pe mabe, ata pe mwasi ya ndumba atika pe bandumba pe babala ye. Nakanisi nga nazali kozwela yango na jar wana, mais toye kokoma na point oyo namoni ke papa tutu tokomi na bagere. Nakanisi ke na détaillé mwa moke po masolo eza molai. Na question oyo tuninga nakanisi oyo na répondre yo nakanisi ke eza déjà moke en brève mpona yebisa oke mobali nde abalaka mwasi, mwasi nde abala pe mwasi akoki kotya mobali na ndako te, mobali nde moto atya mwasi. Nakomi komona makambo nete changer basi bakoma kotya mibali na ndako, c'est que ce n'est pas bien. Merci. Ok. Alors, papa Guilin nauti outi koyanona na motuna na ngai ya liboso malamu. Mais koloba ete mwasi atiaka mobali na ndako te, ezande mobali atiaka mwasi na ndako. Wana ezali culture na biso ya ba-africain. Donc na epa ba-africain eza lolenge wana. Mais na bamboka misusu lokola bamboka ya mindele pa ibotozali eza ndenge wana te. Ezali ndenge mobali akikotia mwasi na ndako comme mwasi pe akikotia mobali na ndako. Wana ezali bamindele. Donc nazaki tout simplement pona ko rectifier ndenge olobiki no voilà mwasi mobali nde atiaka mwasi na ndako et non mwasi atia mobali na ndako te. Epa na biso ba-africain oza na olobi bosembo. Mais epa ya mindele eza ndenge wana te. Wana ezali problème na ngai te. Alors, deuxième question na ngina poser au papa Guilin, avant nga na zone interview na yokaki mingi concernant relation ya yo na mama Nancy Mabwiti. Okay. Alors, le lengo uti koloba liboso. Alors, parce que jusque là ba internaute ba kolanda oyo ba yebi Nancy tout comme ope ba yebi yo linga oloba eloko esali kino voilà boko kotambola nzela moko te. Donc linga olimbolela bango yango bayoka yo malamu. Donc malobe pa na yo. Merci papa tutu. Tozaka kawana parce que eza souci. Omoni ke ngai avant na lobaki Nancy Mabwidi, je vais te soutenir parce que il m'a parlé que talanga nazali ngasuki na yokaki ya lobi ngai ba mibali nde bato basalaka nga mabe. Alors mibali siko basalaki mabe siko alobaki mabe wana te fala atangelo ata mibali misatu comme ça ozala na idée parce que koloba mibali basala nga mabe eza vague. Alors apesaki yo quelques points te oyo mibali basalaki mabe. Yango balobi ke motema ya moto kaka nzambe nde moto ayebi yango. Même na justice moto moko te akendaka koluka tort. Na justice mutu tu akenda koluka ni papa tutu raison. Oui. Alors mutu nyonso tu azala zalaki ndoki. Soka lingi kolia yo, soka lobi naza ndoki yo kozala telema su wana te. Alors mutu nyonso tu ayaka na malamu. Biso pende tozana lokwa toza banzambe te, tondimaka kaka oyo mutu alobi. Oui. Parce que ye alobi ki ayebisanga ki ngai naza na problème te, mibali nde mutu basalaka ngai mabe. Ngai namoni sikoyo ke on dirait que ye pas na moi problème. Siko mabe ngana ngina ba mabe wana ezani alobela ki mabe o insista ki te po oyeba quelque mabe parce qu'il fallait le parce que maintenant ko loba que mabe eza vague. Donc eza lokola liboke. Na kati ya liboke okuta biloko ezebele. Alors il fallait tangelo quelques points ya mabe o mibali basala kaye. Merci papa tutu. Lokola na lobaka na ye ki na lobeki mukuru ezali na loba interview malamu naona mabe na parce que na mokili il faut koloba malama mutu koloba mabe ya mutu. Nakanisi Nancy aloba na ngai problème moko na ko bomba yango te parce que batu balingi batu babombaka vérité ya mutu. Mais o nazoloba eza vérité na ye. Alobi ngai problème nazwaka na mibali nakutana na mibali oyo bazaka toujours na basi na bango. Ah voilà. Mabe yango voilà. Olimboli sikoyo. Bazaka toujours na basi na bango parce que na lobaki na ko soutenir ye, donc na soutenir ye na point wana. Donc na kutana na mibali oyo baza toujours na basi na bango. En plus bazo promettre ngale mususu to ko kende boye na suka nango nazo mudoki na koma toujours
na point moko nazo comprendre te soki nga naza mwasi ou bien ndenge nini mobali yango donc bon ça va. Mais nga nakanisi ke balobi la patience et la longueur de la vie. L'air mususu kozala mwa patient na mokili, l'air mususu ezali bien. L'air mususu ezali bien. Mais côté wana nzambe na nga zoyoka nga ndenge nazotambola ndenge nazali, je sais que soki mabe ekotaki mais sikoyo ya ye komi plus danger na mabe mais ngai so mabe ekotaki parce que ayokaki nga te, il avait pas le patient mais ngai nalakisaki ye bolingo nalakisaki ye nyonso mais ayokaki ngai te yango nde mabe ekoti. Ok, yango mabe ekoti. Alors papa Kaziama nangina tuna parce que ngai nazali mopandisango donc je suis un journaliste akotaka bisika na bisika pona kozwa basango oyo akoya kopanza. Nayokaki ete mama Nancy Mabwidi azalaki prête po bobota. Bongo okoma ndenge nini keno voilà aye koboya kobotela yo oki kolimbola ndenge nini. Wana ezali vie privée na bino mais lokola ezali interview. En tout cas tia au sali banquette pour émission na yo, merci beaucoup pour la banquette na yo. Nanganisi eza vérité parce que tous allaki na Lemas, tous allaki na Genève, donc tout tambolaki muke pour na ome kanan koyeba pour na kovandisa ngai yao. Nakanisi que c'était une bonne chose. Oya lingaki kosala, oya lingaki kovandisa biso na ye. Mais ayebaki yango te. C'était une bonne chose. Mais yango na balobi balobi buzoba liboso maele sima. Oui. Bakoko baloba ndenge wana. Soki azalaki na bikunzi nyonso te mpo na yebaki ke bisika nazalaki ezalaki mpe na badefo moko oyo ye akokaki kolonga badefo wana me ye atalaki yango te. Nakanisi fier nange ezalaki yango wana oyo ye tolingaki kozala toujours bomoko tolingaki tozala esika moko pe yango nde mutu le mususu ekomisi biso pe tozala pe éloigné parce que eloko wana nakanisi ke ayebi importance eloko wana ndenge nini nazali kosengela ye yango donc ayebi yango malamu. Bongo esalaki ndenge nini kino voilà aboya ngana nina yeba aboya ki pona nini donc c'est ça ngana za na poser la réponse wana Nancy akomaki na zeme akomaki ti ya 4 mois eza baninga na ye na kotanga bakombo te ye mo bayebi parce que je peux pas publier des noms de gens de conneries batu balingi kobebisa bavie ya batu batu balingi kokota na bavie ya batu oke bango mpe na bandako na bango babongisaka pe te bazale msu bandumba ya bandaku azana mobali akenda le msu place akenda kosomba nyama le msu babukaka ye kuna le msusu na bani donc makambo ebele donc nakolo bango na komi déjà kota na komi na kanda c'est ça mais il y a un problème là. Problème nini? Nancy ekomaki na point ke nga nazoloba na ye boye papa tutu nalobi na ye omoni je parle le nom de Nanou. Omoni Nanou parce que le premier jour la premier jour na mona Nancy je l'ai parlé de Nanou. La bombela eloko moko te. La transparence wana mobali mbala moko ayebi yango ndenga nazoloba na ocha kaka nzambe. Bon, je l'expliquais tout. Tango ya ayebi ke aza Nanou a komi kozwaye na ba problème ayebi bien ke nga nazali koloba parce que Nancy asalaki tout ayeba na tango komi na zemi asali tout ayeba Nanou. Oui. Hein? Bakutani bamonani donc aluki ke ngai fona yebisa Nanou ke yaza na zemi yenenga za wana akobota problème na ye azakota sur le kamoko te azo juger ngai ke Nanou il faut quitter ndako wana donc hier lokola Nanou comme il a des problèmes il parfois ya kobota hein disons parce que tout le vérité abima na ndako wana
parce que azo produire eloko moko te. Non, nangina tuna papa Guilain nangina tuna. Tango lobi kino voilà maman Nancy aki na posa ayeba nanu. Est-ce que bakutanaki basololaki to ezalaki motindo kani? Papa tutu tozo kende malembe bakutana basala pe baventure basimbana pe na nzoto. Ah OK. Oui. Basimbana pe na banzoto. On comprend? Oui. Mais ngai d'une façon nazo loba ngai na soki nazalaki mutamo naibisa ye na binga bani na mosi banda 20 ans. Omoni ndenge zawana naibi que tu es mère de famille expliquer nga na yo ki yo lobi nyonso tout. Mais il y a un problème qui est là. Ngai na yebisi yo bo. Yo omoni ke balobi place balala ka basumbelaka te. Yo toyokanaki na yo bo. Bongisa makambo na yo place tokomaki ko bebana. O sikolingi ko ka bien, toloba bien. Place tokomaki ko bebana. Toyoka na ye bon. Mama nani ngai soki makambo ngai fona lungwa mboka wana nakoma na lemasi pola nini soki nakomi kote kuna. Mabe nyonso to abuo pia. Parce que ndenge nga na longwa na Italie. Na papa tutu nakanisi oyebi mo ba histoire nazali na mwasi pendant 20 ans. Mais na ko ebozwa mwasi mususu te na kotisa ye na kati ya Milan. Donc ou bien Nancy toki toyebanaki na ye ata nazana ndako ya kofanda na Milan po elinge kozala toujours vie moko lokola banyama. Vraiment oza penza na makanisi penza ya mobali azaka nde boyi. Elinga oza vie moko lokola ya batiraillement bani tout ça. Nga na yebisi ye na lobi na ah mama awa soki yo oza koya na terrain oyo oyebi mwana mwasi one ekozala vie ya batiraillement ekozala vie bon batiraillement wana bozo sala wana bozo bomande ngai. Alors qu'est-ce qu'on va faire? Namoni mais soki parce soki to komi bo c'était pour ça. Na yebisi ye alingi koyoka ngai te. Après ye aza ko insister papa tutu aya wana. Mais le noso to komi na mabe. Donc naza ko yebisa ye nanu azo sala ba chantage na nini po na yebi vi na ngai. Ye alobaki non akosala eloko moko te ete boye. Mais je pense lelo maman Nancy azo sala ba chantage na kombo na ngai ndenge na koyebisa bino sur na caméra azo ke no finga nga muyibi azo ke no finga nga escroc azo ke no finga nga boye azo baba n'importe quoi abani ko koma tina Milan soko ke no sala nini soko ke no luka ba mibali lisusu na Milan je ne sais pas azo ko benga famille ya nani ya nanu tina ba wapi kosolola na bango Guilain aza muyibi boye bon sikoyo pona nini ozo sala ngotake yo nazali ko yebisa makambo nanu na lobiki nanu nazo lingate pona ba chantage yo lobaki ezali bongo te. Pourquoi yo lelo oza kotambola na mokili mobimba ko keno sala ba chantage yo lobiki non ngaza mwana nzambe ngana lukaka mabe na mutu te ngana lingaka osala mutu mabe te nzambe mutu ayebi. Mais oyo ozo sala sikoyo est-ce que ozo lukela nga mabe ou bien ozo lukela mala? Parce que ngai na minute oyo nakasi na décembre yo moko mutu ozwaki makolo na yo nzoto na olobi obengi batu nyonso ngai bayeba ko lobi ke soki bolingi ko solola na ngabo kamata komba Guilain bobwaka yango na mai bosikoyo yo déjà opesa ki position na bibolo ko yo opesa no position na moni na nga moyen te ngai na sikoyo na lingi na nga na bala pona vanda kimia parce na moni ke yo comprendre te bon mabe na moni mama na azongelinga shita mukongo akomi ko benga famille ya nanu pona kokene ko finga ngai kolobake ngana za moyibi na yiba ye na moyibi ndenge za wana nanu kutundeka zana boyebisa ndeko na bino ndenge za wana alingaka musala te aitilisaka mwana na bino. Alors papa Guilain na katio maloba te parce que ngai naza mopandisango ya solo mopandisango te que non voilà yane. Alors nalingi naeba parce que awa eza likambo ya koloba bosembo la vérité. Alors tangu outi koloba awa ete mama nanu ake soit na Milan ko panza ko moni ko za moyibi mama Nancy pardon mama Nancy azo panda sango na yo ake na Milan koloba ete oza moyibi après abengi famille ya ba nanu koloba ndenge moko moyibi. Alors azo répéter mo wana plusieurs fois yo na conscience na yo hein makambo oyo aza koloba koza moyibi ezali
eza kanda nde eza kolobisa ye to ya solo mpe eta na yo oza moyibi. Nga nakanisi ke wana otuni vraimen motuna mo malamu ocomprendre. Ngai nazali moyibi te, nasi abenga ngai na bakombo nyonso tu papa tutu alobi Guilain alingi mosala te. Nakanisi batu oyo bayebi ngai na Milan, Congolais oyo asomba ndako liboso na kati ya Milan, liboso na Lugano, na tiki Lugano na ye na kati ya Milan Central. Congolais oyo ayebi na kati ya Milan wana kende kotuna oyo asomba ndako na kati ya Milan, c'est moi Guilain Kaziyama. Mutu aliboso oyo asomba oyo abanda kotalisa nzela na somba ndako na kati ya Milan. Si nga naza témoin passe na monaka yango. Bon, pe batoyo bayebi ke na somba ndako wana te, na somba ndako apo nazali kosala. Mais nayebi te soki lelo nga na ko juger mutu te kaka boyi na juger mutu. Soki lelo yi azoloba ke nga na lingi musala te na lingi boyi te. Papa tutu nakanisi eza na neo ewuti koleka oyo, mais na neo oyo soki nalobaki nazala ba fe nyonso to na neo kaka oyo apesi nga temps so nalakisi ba compte na nga na banque, j'ai pris 20 000 euros. Ouais. Hein? Oh nakoki kolobela ye ayoka soka chetembe na buta kotindela ye ba chèque. Soka zokosa, soka nazokosa alakisa bomona yango. Na buta kotindela ye ba nini parce que au moni temps oyo nga na perdaki na 2013. Nazalaki kolanda ye le msusu pona nene akati téléphone bani pona tsaki na bolingo na ye makasi. Tu vois, je faisais tout. Nazana banyengo ba train. On a ko bomba te po tozolo ba bosolo. Il y a presque 3 000 euros. On a zaki ko zo ba train le msusu billet za te na zuka mukana na poche papa tutu na côte Suisse na Lausanne. Nazoki ba papier wana pe na tindeli ye yango. Bobalinga ka mutu ndenge ni. Ok, alors sikoyo tolingi to sukisa émission na. Alors akolanda yo à travers site oyo Zoom ya Congo, Zoom Congo. Ye mama Nancy akolanda yo. Liloba nini oyo okoyebisa ye à travers émission oyo. Et puis basi oyo baza na poto awa oyo bazali kokota mabala ya batu po baboma yango entre temps ya bango basimbi. Message na kopesa bango. Tout d'abord ko bana mama Nancy. Message na kopesa ye et puis basi oyo bani ko boma mabala ya batu entre temps ya bango baza ko batela yango. Merci papa tutu lisusu nayebi ke balobaka mutu na mutu abatelaka liki na ye. Soki na zongi na mama Nancy tosombaka voiture po tozoke na ba vérité tosombaka voiture ezaki na matriculation ya France. Mais nakanisi ke yetanga monaka voiture wana kaka ju mona frontière mbila lobine voiture il faut ko déclarer ngo tout ça akamataka voiture wana abando tikango na libanda ya France azoso ba train ko toucher pour na okota na Suisse soka zu voiture wana abimika kaza na ona ngati bongo zolanda mbila soka lobino ka likambo zolanda. Mais mutu na mutabatela ke loko ne lokola liki. Mais yetonga na yebisi yeke naza na problème ya ko arranger mikanda oyebi likamoni mama na lobela ngai Mama nani mama Nancy Mabwidi. Voilà, il faut alobi na ngai kaka yo muto za na ba problème ya mikanda soko za na problème ya mikanda yo za. Mais je savais pas na yebi eloko ni na osati api se kaka ye moko lisusu papa tutu abandi ko zwanga mutu. Un certain garçon, pour la vérité, c'est un certain garçon qui s'appelle Augusto. Attention, à Paris, quelqu'un qui vendait des billets, mutumo kutazana niveau nangate, aye poto sika, azako teka soki ba billet ya ba soki ya ba train soki ba nini, un individu alobao yo Guilain Kaziyama na leki yo na nyon surtout na kolata bani et yemoko maman Nancy qu'est-ce qu'il m'a parlé, il m'a dit que na kobota na Augusto na kolakisa yo. Apise Augusto wana il a envoyé azako finga ngai na koki ko banda ko binisa ba message na téléphone nga o filmer yango o tala maka. Mais siko Augusto wana après ça m'a fait fâcher papa. Tant on a écrit kokutana na ye alobiki ngai na vi na ngai mwasi wana loba tokobota na ye nanu na mona ya tane longi na ngate na yebi yete na mona yete wana papa Augusto nda alobi no ndengo alobi na nga bongo parce que est-ce que yo oyebaki papa Augusto yango
na yeba ete na mona ete ye mutu agusu wana lobike ye mutazali kotinda ye afinga ngai sikoyo c'est-à-dire ye ok wana eza mutu na ifali soki na azalaki amde na tunaki parce que est concerné te alors continue na nini na yo ye alobike parce que nakomaki fâché tu vois na mona individu moko kutu boye aza pambi na niveau na ngai aza soki ndenge nini na yebi ye pete akoma azofinga ngai azofinga pe donc makambo moko so na lobi to tiango to mona sa kokama mais na suka nango tonga na fâché na ngaki na zoyer parce que il m'a déjà envoyé des dossiers de billets pour aller à Milan. Même si bon, yo loko sakana na ngai. Yo loko sakana na ngai. Na kozwa ba nini wano scanner ngai na okena na mbila. Après, il a paniqué. Aluka kozwa contact na ngai ayeko sangai. Omoni na siwana ngai na vi na ngai na tikala komona ete pe ngai ye. Na mona na Facebook aza mwasi kaka yo Guilhem to kolinga po aza chaka mwasi nga na kolinga te non nga na ningi na yeba hein okutana ki na ye Augusto yango bien ezaki na téléphone bozo na téléphone après aye kozwa communication na ndenga calme po na za kolinga zo ete na tita ngamoni aye kozwa ayebisinga botu na ye na si wana aye na uta ko tindele biya yaki na Milan et na Paris botu na ye soki nga na ye tokuta abengisanga na balemas abengisanga wa botu na nga so parce que après il a répété ça na ba message alobi moi si wana ezali ba jar na yo mutozoli ngai moi si wana na mona ye banda na mona ye donc aza jar na nga te po aza moi si moko nga kutuna epesi nga na mawa ndalobi kama muto ya wuti ba frikon nga moko kutu moi si kutu nazo kufela mutu moko kutu bwa suko finga ye azoko kumisa mutu wana ke tokobota na ye bon papa Guilhem tozala mukuse message ne kopesa mama Nancy et puis message ne kopesa na basi oyo baza ko mabala parce que outi ko ba teke libala no suko ekufaki na mama Nancy c'est parce que baninga na ye bapesa ke ba conseil ya mabe alors na lingi sikoyo opesa message moko clair na mama Nancy pe opesa message na basi oyo baza ko batela mabala na bango na lobi boye mama Nancy na vie il faut zala motema monene ba mama bazalaka na motema monene faut kozala na patience faut zala motema monene yo ozali mwasi nga naza mobali ngai mutu nakoya kobala yo te mutu koya kobala ngai bino pe ba mama oyo libala il faut bolingaka pe ko yokaka makambo mibali na bino baza kolobela bino wana nde parce que mwasi yebaka soki déjà batio na kati ya ndako za na ndako yebaka importance nini parce que mobali wana vi na ye mobimba eza wana biloko nde nyonso to eza wana makambo nde nyonso to eza wana bon c'est que oyebi importance nini te apesaka yo mpona na makambo nyonso to ndenge atikela yo wana mais bino boyaka koyeba yango na nsima lokola na ntango ya Noe ntango bazali koyebisa bango bayokaka te alors baye kosutuka déjà mbaye bandi komata batikali ki c'est trop tard yango na mokili il faut bino pe ba mama bolinga koyo tala omoni ke soki mutu alingi yo te même ngai ndena loba so na linga ki na cité je voulais pas être dans cette émission c'est ce que je pouvais dire. OK, merci ma papa Guilhem na bandi que nous voilà to uti ko ça émission na semaine. Est-ce que à travers émission oyo ozana quelques batute oyo kopesa mbote bakolanda yo à travers émission oyo pe interview oyo na Zoom of Congo ya papa Ben mbote na quelques bato bato baza ebele liboso na kopesa mbote na bato nyonso o bayebi Guilhem Kaziama poso na bandi kotanga kombo papa tutu makambo to tolobeza muke ekende ebele mais nakanisi na kopesa mbote en global na kopesa mbote na bana Italie na kopesa mbote na bana France na kopesa mbote na bana Belgique na kopesa mbote na bana ya Londres na kopesa mbote na bana États-Unis na kopesa mbote na bana Canada na kopesa mbote na bana Congo na kopesa bana na mbote na mokili mobimba oyo bakolanda émission oyo. Merci papa Tutu. OK, merci papa Guilhem. Merci papa Guilhem. Alors siko ndenge ezali awa cher ami internaute bouti koyoka papa Guilhem Kaziama ndenge ya uti kosala exposé na ye a expliqué situation oyo ezali proposer
na maman Nancy Mabouidi. Alors je crois que nous voilà. Boyo qui va réponse na la question nangai. Et puis nasuka apesi conseil na basi oyo bazala na poto oyo bazali ko batela mabala na bango et puis ko panza mabala ya baninga na bango. Alors je crois que nous voilà moutinyos tout à retirer les sons na interview oyo et puis aeba ndenge nini il faut à se conduire la vie. Sur ce, nous mettons fin à notre interview et espérons nous retrouver prochainement. Merci. C'est à travers Zoom of Congo de Ben que vous allez suivre cette interview. Au revoir. Merci. Au revoir. Alors...